Shalom, Papa Odon Tenda. Shalom, architecte Tenda. Shalom, Nabini, Nasengi Nayoto, aimer, to partager. Totinite ya partage Nabiso. Aimer, partager, vidéo. Aimer, partager. Aimer, partager. Tobeteli Jésus-Christ Maboko. Tobeteli Jésus-Christ Maboko Makasi. Bet Makasi. Betela le roi de roi Maboko. Azo mérité Bakumu. Azo mérité Kembo. Bien-aimé yo mutozili Baku ya Bondela. Betela le roi de roi Maboko Makasi. Amen. Amen. Père Céleste, au nom de Jésus, Tokumisi, Tosanjoli, Opozali Nzambe Nanguya. Merci Kolo Yesu yo bateli biso semaine mobimba. Okotisi biso lisusu na nouvelle semaine nangolu na yo. Yango toye na rendez-vous na biso comme d'habitude. La Bible nous dit, Jésus-Christ avait comme habitude d'aller à la montagne. Biso pe toye na montagne o ezali 1 heure dans sa présence. Toye koluka elongi na yo. Po Bible ezoloba chercher l'Éternel pendant qu'il s'y trouve. Toye koluka yo na moment ya prière. Tolingi yo se manifester puissamment. Car la Bible nous dit, là où les enfants de Dieu se réunissent, le diable aussi envoie le sien. Voilà pourquoi je prends l'autorité qui m'a été donnée sur la croix, de dépouiller toute force maléfique qui nous a précédés, qui est à côté, qui nous attaque de près même de loin. Nazo dépouiller bango na puissance nyonso, et c'est là au nom de Nazo dépouiller monde ya ténèbres na ba groupe na ba masanga makita nyonso bisika bazali bisika basangani na tindeli bango moto na Nzambe, et c'est là au nom de na briser puissance nyonso ya attaque. Il y a fièvre, il y a distraction, il y a envoûtement, il y a pongi, il y a découragement, il y a incrédulité katinabiso, et c'est là au nom de na sopi makila na Yesu bisika nyonso bandeko bazwami bisika nyonso boza kolanda biso de près même de loin. Makila na Yesu est sécurisé biso, makila na Yesu est rendre biso intouchable, et rendre biso invisible devant le monde des ténèbres, et c'est là au nom de Tobeteli Jésus-Christ. Amen. Amen. Il est vivant, Jésus, il est vivant. Il est vivant, Jésus, il est vivant. Il est présent, Jésus, il est présent. Il est présent, Jésus, il est présent. Namo na yo, Yesu, namo na yo. Namo na yo, Yesu, namo na yo. Nasimba yo, Yesu, nasimba yo. Nasimba yo, Yesu, nasimba yo. Tu es digne, les cieux disent que tu es digne, tu es digne, la terre dit que tu es digne, tu es digne, les cieux disent que tu es digne, tu es digne, la terre dit que tu es digne. Tu es digne, moi je dis que tu es digne, tu es digne, la terre dit que tu es digne, tu es digne, les cieux disent que tu es digne, tu es digne, la terre dit que tu es digne. Ozanzambe, ngai na lobi, Ozanzambe, Ozanzambe, bisoto lobi, Ozanzambe, Ozanzambe, likole lobi, Ozanzambe, Ozanzambe,
Yozanzambe, Yozanzambe, Nikole lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Bisoto lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Makole lobi, Yozanzambe, Yozanzambe, Mabele lobi, Yozanzambe, Kumbona yo elonga nanga, Kumbona yo elonga nanga, Kumbona yo elonga, Kumbona yo elonga, Kumbona yo elonga, Yesu, Kumbona yo elonga. Yesu, kumbona yo eano, Yesu, kumbona yo eano, Yesu, kumbona yo eano, kumbona yo eano, kumbona yo eano, Yesu, hallelujah. Yesu, comment ne pas te louer, Jésus? Comment ne pas te louer, Jésus? Comment ne pas te louer, Jésus? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer, Jésus? Comment ne pas te louer, Jésus? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer, Jésus? Amen. Oui, bien-aimé, Jésus-Christ a mérité ma louange, a mérité ma adoration, a mérité ma acclamation, a mérité reconnaissance. Yaya kouta kaka vendredi poto koma lelo lundi et belé bazali susuna bisote. Et belé na moment oyo baza ba porté disparu. Sokotali na ba statut na ba Facebook. Aidez-nous à retrouver notre frère. Aidez-nous à retrouver notre sœur. Aidez-nous, aidez-nous. Menzambe salinga na yongolu. Tokoti na liste wana te. Toza na liste ya ba vivant. En Bible ezoloba ke tous ceux qui respirent louent le nom de l'Éternel. Yango zo kende ko louer ye na ba parole na yo. Ozo yebisa ye bolamu na ye totomboli mingongo tobonde. Kolo Yesu toye kopesa yo merci. Zamba lola toye kokumisa yo. Papa malamu toye koeleve yo. Oza nzambe ya bikamwa. Yesu napesi yo merci. Pona bolingo na yo na vie na nga. Napesi yo merci. Pona bolamu na yo na ndako na nga. Napesi yo merci. Pona faveur pe privilège na yo. Yesu tika etoko mama. Yesu tika etotombwama. Obongi na kembo Yesu. Obongi na masanjoli. Moko te aza lokola yo. Obongi na kembo. Nzambo abateli libota na nga. Nzambo obongi na kembo. Nzambo abateli libota na nga. Nzambo abateli bana na nga. Nzambo abateli musala na nga. Nzambo abateli bandeko na nga. Nzambo abateli banzela na nga. Yesu kumama. Obongi na kembo yaya. Opesi biso pema. Opesi biso kimia. Opesi esengo. Osali biso bolamu. Oza lokola nani asalaka lokola yo Jésus. Nakumisi yo. Nzambo
la mai etikala ko changer goûter na kumisio nzambo asala mupepe totikala ko simba yango te na kumisio nzambo asala bangomba esimbama na eloko te na kumisio nzambo asala likolo esimbama na pike te esimbama na koloni te okokani na nani Yesu nzambo asala moi etikala ko nzuluka te nzambo asala ba étoile etikala ko kweya te okumama osanjolama onetolama osalanga na image et na ressemblance na yo okumama okokai kosalanga puku okokai kosalanga libanki mais yo sepelaki kocreye nga na image na yo yaya naza reconnaissante nasengi yo merci au nom de betela Jésus-Christ maboko. Oui bien-aimé, wana tozokende kosenga mawa na Nzambe. Bible lobi na biso na 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14. Je lis au nom de Jésus-Christ. Ne vous mettez pas avec les infidèles sous le joug étranger, car quel rapport y a-t-il entre le juste et l'iniquité? Papa, dans ce que est début son verset parce que Elisha a déchargé, s'il vous plaît. Bible et lobby, ne vous mettez pas ensemble avec les infidèles. Quel rapport y a-t-il entre le juste et les infidèles et l'iniquité? Yangozo kende kozonga na makolo na Yesu. Ozolo bakolo Yesu yo kelanga mawa. C'est vrai, navandaki na infidèle. Ba infidèle eza bato bazo chola, bato bazo finga, bato bazo loba na baninga mabe, bato bazo tonga, mais yo vandi na bango batongi yo seki, bango ba fingi yo seki, ezali infidélité parce que Bible lobby, le pécheur n'hériteront pas le royaume des cieux. Tu as été infidèle d'une manière ou d'une autre vis-à-vis de l'Éternel. Yangozo kende kozonga, ozolo bakolo Yesu yo kelanga mawa. Kolo Yesu limbisa mabe nanga o nyonso na sali epesi yo lokumu te naza na posa ya mawa na yo beta maboko bondo Kolo Yesu na eko senga mawa na yo na pokwa na lelo mawa na yo esopana na vi nanga na pokwa na lelo na eko senga bolimbisi na pokwa na lelo na eko lela mawa. J'ai été infidèle, Seigneur. J'ai été infidèle par mon regard. J'ai été infidèle par la masturbation. J'ai été infidèle par le mensonge, par les critiques, par le vol. Yahweh, nasengi mawana yo. Tango nyonso nazovanda kotonga basali na nzambe. Tango nyonso nazovanda kokosa, nazovanda koyiba, nazovanda koswana. Naye kosenga mawana yo. Kolo Yesu yo kelanga mawa. Kolo Yesu limbisa mabe nanga. Kolo Yesu pardonne ba erreur nanga. Kolo Yesu pardonne ba faute nanga. Nazana posa ya mawana yo. Pitié Seigneur Jésus-Christ. Naye kolela mawa. Mawana yo na vi nanga. Mawana yo na vi ya bana nanga. Mawana yo na vi ya mobali nanga. Mawana yo na musala nanga. Mawana yo na banzela nanga. Yesu Kristo nazana posa ya mawa. Yesu Kristo na eko senga mawa. Au nom de Job chapitre 11 verset 14. La Bible nous dit ceci. Éloigne-toi de l'iniquité et ne laisse pas habiter l'injustice. Bien-aimé ozomitala. Bisika nini ozalaki injuste vis-à-vis na Nzambe. Ozana bana mususu olingaka bana mususu olingaka te. Bana bandeko no batikela yo bangonde bakoma bandoki, bangonde bakoma bato misala. Okosela bana mbanda na makambo ke baza ba miyibi. Tu as été injuste. Ozo kende koloba na Yesu ayokela o mawa. Loba Yesu yokelanga mawa na ba injustice, yokelanga mawa na ba faux témoignage. O confirma likambo ozala nango preuve te. Muninga lelo vina ebeba suite ya témoignage na yo. Kende kosenga mawa na Nzambe tobonzeli.
Yahweh nasengi mawa na yo. Mawa na yo kita na bomoi na nga. Mawa na yo kita na vie na nga. Mawa na yo kita na ba pensée na ba parole na ba justement na nga. O nyonso esalaki yo lokumu te. O nyonso etombolaki kombo na yo te. Olimbisa ngai. Limbisa ngai na injustice. Limbisa ngai na rancune. Limbisa ngai na haine. Limbisa ngai na doute. Limbisa ngai na murmure. Yesu naza na posa ya mawa. Yesu na ye kosenga mawa. Yesu na ye kolela mawa. Yokelanga mawa. Ba erreur na ngai ememinga libanda na yo. Ma faute na ngai ememinga musika na yo. Yango nasengi mawa na yo. Ekita kaka epa na ngai te. Na ekita na vie ya bana na nga. Ekita na vie ya bandeko na nga. Ekita na vie ya bana bandeko na nga. Yesu naza na posa ya mawa na yo. Au nom de 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 7, la Bible nous dit ceci. Car Dieu ne nous a pas appelés à l'impureté, mais à la sanctification. Bien aimé, ozokende kosenga makila na Yesu. Loba makila na Yesu leka na ko sanctifier nga. Makila na Yesu purifier ngai de toute iniquité. O na yebi, o na bosana, na o na salaki na nko, na yebi kezali sumu me na salaki yango quand même. Ozozonga na Nzambe, loba asukola na makila na ye, bika maboko kondela. Kolo Yesu na ye kosenga makila na yo. Makila na yo na pokwa na lelo eleka na ko justifier nga. Makila na yo eleka na ko sanctifier nga. Makila o esopana ki sur la croix, eleka na ko sopana na pokwa na lelo pona bomoi na nga. Eleka na ko sopana na pokwa na lelo na vie na nga. Eleka na ko sopana na pokwa na lelo na ndako na nga. Eleka na ko sopana na pokwa na lelo na bana na nga. Kolo Yesu naza na posa ya makila na yo. Kolo Yesu naza na posa ya makila na yo. Makila na yo elongola ngai. Elongola ngai na makanisi ya mabe, na misala ya mabe, na maloba ya mabe, na baka aso ya mabe. Nasengi makila na yo. Makila na yo ekarte mamili, ekarte ténèbre na bomoi na nga. Kolo Yesu sukola ngai na makila. Kolo Yesu ngengisa ngai na makila. Kolo Yesu lavenga na makila na yo. Au nom de Jacques chapitre 4 verset 8, la Bible nous dit ceci. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos cœurs. Bien aimé, tozo sukola kaka maboko te. Poto sukola maboko, poto simba ki salite, to sukola makolo, poto nyeta ki bisika mabe. Mais Bible lobi, purifiez vos cœurs. Ndenge biso tolobaka communément motema sandu. Orokyo solola na mutu molingaka ete. Orokyo solola na mutu mena motema okanelaka e. Orokyo sekisa mutu mena motema ozoluka occasion ya koboma e. Okomisa motema na o prison. Okomisa motema na o libanga. Makambo nyonso batu balobaka ya bomoto pa na o elekaka te. Ozoloba makila na Yesu kota na motema na nga. Kota na motema ya mobali na nga. Kota na motema ya bana na nga. Kota na motema ya bandeko na nga. Buka libanga o totonga. Buka ba prison o totonga. Sukola biso na makila na yo, beta maboko bondela. Kolo Yesu nasengi makila na yo. Makila na yo eleka na kosukola motema na nga. Makila na yo eleka na kosukola motema na nga. Motema o ekoma prison. Motema o ememela nga limite. Ekomisanga motema ya libanga. Nakoma kobanga banga. Nakoma mutu ya ba méfiance. Nakoma mutu ya mafutiste. Motema esi ezoka. Motema etonga na ba déception. Nakoma irrité. Yahweh nasengi makila na yo. E brise motema. Elongola motema ya libanga. Etianga motema ya musuni. Elongola motema o ememakanga musika na yo. Motema ya ba pensée, ya ba regret. Nasengi makila na yo. Esukola motema na nga. Esukola motema ya bana na nga. Esukola motema ya mobali na nga. Esukola motema ya bandeko na nga. Esukola motema ya musala na nga. Longola mbindo nyonso na ndako na musala. Au nom de bien-aimé tozokende kobelela molimo mosantu. Bible elobi na biso na Romains chapitre 8 verset 26. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. De même, l'Esprit aussi nous vient en aide dans nos faiblesses. En effet, nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières, mais
l'Esprit lui-même intercède à notre faveur. Amen. Ozoloba molimo mosantu yaka ko intercéder na faveur nanga. Romains chapitre 8 verset 26. Molimo mosantu yaka ko intercéder na faveur nanga. Molimo mosantu nga moko naza faible nazo kokate. Molimo mosantu ngai moko na yebi nzela te. Mais naza na besoin ya nguya ya molimo mosantu na yo. Epesanga makasi, epesanga nguya, na tambola na kobanga yo, na tambola na mwinda na yo, nazala conduit na présence na yo, beta maboko belela molimo mosantu na nzambe. Molimo mosantu na nzambe na belela. Molimo mosantu na nzambe kita na pokwa na lelo. Na yo kobelela yo kota kati na bomo nanga. Na yo kobelela yo dirige bapa nanga. Na yo kobelela yo olobelanga. Na yo kobelela yo osimbanga. Na yo kobelela yo obundelanga. Nga moko naza faible na kokoka te. Naza na posa ya lisungi na yo. Nga moko naza faible na kokoka te. Naza na posa ya guide na yo. Yaka ko guide bapa nanga. Yaka ko guide vi nanga. Yaka ko kontrole nyonso yanga. Molimo mosantu. Ngai moko na yebi eloko te. Ngai moko na kokoka eloko te. Yango na sengi nguya na yo. Yango na sengi puissance na yo. Yango na sengi présence na yo. Molimo mosantu yaka. Molimo mosantu yaka kolobela biso. Molimo mosantu yaka ko diriger biso. Au nom puissant de Tobeteli Jésus-Christ maboko makasi. Amen. Bien-aimé, bandeko bokoti déjà bo aimer, bo partager. Toza ebele mais nazomona kaka 2 pouces. Bo partager, bo tia ba cœur parce que ambu les obeta makasi. Sûrement tozaka na problème, il y a connexion d'une manière ou d'une autre. Alors pour ébrouiller moment na biso ya prière te na sengi na bino bo tia ba cœur, bo aimer, bo partager s'il vous plaît et puis bo tia ba pouce. Ba pouce na omona pouce ka mibale mais toza ebele. Amen. Bien-aimé, to komi na moment na biso ya parole, ozo kende koloba na nzambe ya lola alobela yo. Bible zoloba nzambe na nguya alobaka na sima ya basali na ye. Bible lobi Dieu est derrière la parole de ses serviteurs jusqu'à ce que cela puisse s'accomplir. Donc lilobe ko bima lelo eza liloba langate ngai na yo tokoma Bible te mais Bible ezalaka. Donc nzambe alingi alobela biso na pokwa na lelo na nzela ya parole na ye ozo senga na nzambe a disposer motema na yo enfin que parole oyo ezala graine oyo kokweya na mabele fertile oyo eza motema na yo pour que la gloire de Dieu se manifeste en toi. Amen. Amen. Totomboli mingongo na biso toye kobondela pona parole. Seigneur Jésus-Christ naye ko recommander moma ya parole na maboko na yo. Molimo na nzambe leka na kolobela biso. Molimo na nzambe leka na komimonisa. Naza na posa ya nguya na yo. Naza na posa ya présence na yo. Naza na posa ya puissance na yo. Nalingi yo loba nga na yoka. Nalingi yo loba nga na tosa. Nalingi yo loba nga na sala pour la gloire de ton nom. Utilisez ma pensée nanga, utilisez ma parole nanga, utilisez regard nanga, utilisez ma toyi nanga. Maloba oye kobima na munoko nanga ezala accompagné de puissance. Maloba oye kobima na munoko nanga ezala accompagné de feu. Maloba oye ezala convaincante. Maloba oye ezala captivante, afin que peuple na yo amo na lumière. Au nom de Tobeteli parole de Dieu ma belle. Amen. Amen. Oui, bien-aimé, thème na biso ya pokwa na lelo ezali la désobéissance. La désobéissance to tiré yango na Exode wapi to kolobela na tina ya désobéissance ya bana Israël vis-à-vis à l'Éternel et puis désobéissance ya Moïse vis-à-vis à Dieu. Tozolobe la désobéissance, pourquoi? Parce que désobéissance ezali eloko oyo eseparaka biso na volonté ya Nzambe. Désobéissance eza eloko oyo epusaka biso libanda ya liloba na Nzambe et Bible elobi en dehors de Dieu il y a point de salut. Voilà pourquoi il nous est demandé d'obéir à la parole de l'Éternel
pour que nos vies soient sauvées. Amen. Amen. La tangi définition à désobéissance selon la Bible et le Bible. La désobéissance est un acte de ne pas se soumettre à une autorité, à une loi ou à un règlement caractérisé par l'indiscipline ou la rébellion. Nabandeli, la désobéissance, c'est un acte de ne pas se soumettre à une autorité, à une loi ou à un règlement caractérisé par l'indiscipline ou à la rébellion. Amen. Amen. Wana siko tofungoli Bible na biso na Exode chapitre 17 verset 1er au 8e verset. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Si vous pensez amen ya musuni boye et puis ça makasi na continuer. Amen. Amen. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Exode chapitre 17 verset 1er au 8e verset. Toute l'assemblée, toute l'assemblée des enfants d'Israël partit du désert de Sin, selon le marche que l'Éternel leur avait ordonné. Et ils campèrent à Rephidim, où le peuple ne trouva point d'eau à boire. Alors le peuple chercha querelle à Moïse. Ils dirent, « Donnez-nous de l'eau à boire. » Moïse leur répondit, « Pourquoi me cherchez-vous querelle? Pourquoi tentez-vous l'Éternel? » Le peuple était là, pressé par la soif, et murmurait contre Moïse. Il disait, « Pourquoi nous as-tu fait monter hors de l'Égypte pour me faire mourir de soif avec mes enfants et mes troupeaux? » Moïse cria à l'Éternel en disant, « Que ferai-je à ces peuples? Encore un peu et ils me lapideront. » L'Éternel dit à Moïse, « Passez devant le peuple et prends avec toi des anciens d'Israël. Prends aussi dans ta main ta verge avec laquelle tu as frappé le fleuve et marche. Voici, je me tiendrai devant toi sur le rocher de Rob. Tu frapperas le rocher et il en sortira de l'eau. Et le peuple boira. Et Moïse fit ainsi aux yeux des anciens d'Israël. Il donna à ces lieux le nom de Massa et Mériba, parce que les enfants d'Israël avaient contesté et parce qu'ils avaient tenté l'Éternel en disant, « L'Éternel est-il au milieu de nous ou n'y a-t-il pas ?» Parole du Seigneur. Amen. Oui, bien-aimé. C'est aussi kotanga liloba na Nzambe. Moïse azwaki ordre epai ya Nzambe mpona kobimisa bana Israël na désert. Kobimisa bana Israël na Égypte mpona komema bango na terre promise oyo ezalaki Cana, le lieu où coule le lait et le miel. Et pendant la marche, ekomaki na moment moko oyo Seigneur alobaki na bango ba camper. Place bakendaki ko camper, mai ezalaki lisusu te. Bana Israël bakomaki ko murmurer, bakomaki ko silika, bakomaki pressé. D'après bango, il fallait Moïse atika bango na Égypte. Il fallait abimisa bango na Égypte te, parce que na Égypte, malgré bazalaki na misala ya makasi, malgré tout ce qui s'est passé, mais bango ba préféré kozala na Égypte parce que na Égypte bazalaki kolia, na Égypte bazalaki bien, na Égypte bazalaki en bonne santé. Moïse aye na bango pour que abomisa bango na désert. Mais soki totangi bien na verset oyo, Bible etalisi biso état d'esprit ya bana Israël. Bana Israël malgré
ba miracle nyonso ba monaki na Égypte jusqu'à ce que ba bima ba kende na terre promise bazalaki na incrédulité parce que nzambe oyo abimisi ba sauterelle o ba komi lokola armée nzambe o apesi ba malade nzambe o abomi ba premier né nzambe oyo akaboli mer rouge po bango baleka. Malgré tous les miracles là, incrédulité ezalaki na bana ya Israël. Bazalaki kaka na incrédulité te mais bazalaki pe na murmure. Bazalaki kaka na murmure te bazalaki na doute. Comment est-ce possible nzambe o akaboli mer rouge en deux? Eloko nini ekozanga na nzambe wana abimisela bino pe mai ya komela. Comment est-ce possible na ba makila ba nyama o botiaki na ba porte ange de la mort tango alekani abomi batu nyonso place o botiaki makila bokufi te bokokaki kozwa ngo comme expérience personnelle ke na likambo yo ekomi naza na confiance ya nzambe wana nzambo abimisaki nga kuna na Egypte nzambo aboma ba premier né ponga na bika nzambo asala boye ponga na mona boye Nazana kondima ke akosala lisusu mai ekobima. Mais pour les enfants d'Israël, ezalaki yango te. Eza lokola ngai na yo. Nzambo azo garder biso en vie. Tozo kende ba matanga, okendaki samedi matanga ya camarade, ok vendredi matanga ya cousin, ok kuna dimanche matanga ya koko, matanga ya noko. Mais pour na fièvre ka ya pamba, olobi nzambe penza, ngaka kobela bela, ngaka boy. Oh, ezana misusu kutu babeli te. Alala kika ala mukite. Mais yo za un grand vis-à-vis na nzambe, pour Bible ezoloba il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent. Les gens peut-être aux ana musala te mais aux ana souffle de vie. Oyebi batu combien bazana musala mais santé zo permettre ete kende hôpital. Oyebi batu combien yo zo babaninga bazo bala nga banda fiançailles yango ti lelo nazo mona clarté. Oyebi ba o baninga ba omona na libala kuna. Combien de basi mibali ba bomi bango na kobeta. Combien de mibali ba vie et baby likolo ya basi. Mais parce que oza na envie lokolo balite nzamba zo salate. Or Bible zoloba l'ingratitude est condamnable. Quand on est ingrat à des petites choses, il est difficile que Dieu nous confie de grandes choses. Bible ezola kisa la reconnaissance. Tangu yo ozui te ozwa te Bible lobi en toutes circonstances rendez gloire à Dieu. Mais biso to randa gloire kaka se ba pamba nzambe pe azwa lokumu nandole kalanga mutu apesinga boy. Nzambe pe ndazwa lokumu nandai ko le kalanga mutu asaleli ngabo. Mais soki ezakaka ke o balongoli o musala Yesu olingyo te yanga nini anya te yo nini anya te yo kaka ke atoza na musala garder confiance atozangi musala garder confiance oyebi te sacrifice nini banga basala wana musala wana yango nzamba longoli yo wana po ende ko fungolela o porte mususu mais biso totala ka awa soki o ekufi nzambe olingyo te yanga nini eloko moko e surprenaka nzambe na vie na biso ezate nzambe aza maître ya temps aza gestionnaire ya circonstance. Donc ozane lo côté o ya rolakisa nzambe pona nini osalinga boye pona nini ozongiselinga boye. Tango tozoloba na tina ya désobéissance, c'est parce que bana Israël ba désobéissa ki na nzambe. Bible zoloba na biso boye na Ésaïe chapitre 43 verset 2. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Si tu traverses de l'eau, je serai moi-même avec toi. Si tu traverses le fleuve, il ne te submergera point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras point. Donc, Nzamba zotalisa que chaque moment où les kaka, ya malamu to ya mabe azalaka na yo elongo. Bisika nyonso zalaka eloko zo surprendre Nzambe ezate. Place yo komi na note Nzamba si akomi. Alobi na verset 6, tango alobi na Moïse, zwa baton na yo.
Kende, je serai avec toi, je serai devant toi, parce que Nzambe, soka tindi mutu, atinda kaena protection divine. Nzambe soka tindi mutu, ye moko apprécié dakaye na démarche wana, parce que yebi que eloko moko ekoki ko surprendre yo, il sera là pour te défendre. Bien aimé, tika ko se confier na mayele na yo. Na mayele na yo otobi malibanda ya liloba na Nzambe. Na makasi na yo ozo sala biloko yo ezo pesa Nzambe lokumu te. Wana toke kotanga na Esaïe chapitre 31 verset 1er. Bible elobi boye. Malheur à ceux qui disent à ceux qui descendent en Égypte pour avoir du secours, ceux qui s'appuient sur des chevaux et sur des fentes, à la multitude des chars et à la force des cavaliers. Bible lobi malheur à ceux qui descendent à l'Égypte pour chercher du secours. Bana Israël tangu ba monika ma ezate ba moko Moïse to vanda ki na biso kuna na Israël na Égypte. Oye na biso na désert apona nini soki ma ezate zongi sabiso na Égypte soki ma ezate zongi sabiso kuna oye na biso apo banyama na biso bakufa oye na biso awa poto zangeloko ya kolia vini nyango bato bakoki ko vivre sans mai nde biloko biso to sala Nzambe penza oyebi bien nazana bana oyebi bien nazana babmini avala kofuta siko ndenge ozopesanga mbongo te ozolinga nasala nini nasala kindumba yo ndoko yoka soni wana prière nini wana yebisa Nzambe na pesi yo merci pour situation na oleka nango yo oyebi ke bano il faut na futa minaval oyebi ke na fin du mois il faut na futa ndaku oyebi ke lobi il faut na bima mais nazana ngote nazongiseli yo lokumu okomwana minute ya kotanga telefone sonné Makatie, oza wapio, na oluka yote, na uti na bureau na Victoire ba bokanga, na oluka opo nazana besoin ya bakisi d'urgence. Parce que Bible lobby, il est le pourvoyeur à tous nos besoins. Yo kaka soke loko muke marchete. Eh yeso ameminga. Ngai penza banda banda ko sambela biloko musu Nzamba tika ke koma potozwa makasi. Biloko musu Nzamba tika ke koma potozwa mayele. Biloko musu Nzamba tika ke koma po bato baza pembeni na obayeba ke ozana Nzambe ya solo. Nzambe balobaka ete me Nzambe amoni samakana makambo sala. C'est pas pour rien la Bible nous dit bisika alekaka atika kabilembo. Yo siko bilembo nini oyo kolakisa ke Nzamba lekaki. Apesi yo mbongo te me apesi yo kimia. Apesi yo mbongo te me apesi yo esika ya kovanda. Misusu bazana bambongo na bango me bazana olibanda po ndaku ya kovanda ezate. Misusu yo vandi awa yeba melie mbongo ya garanti. Oloba ke Nzamba lingi ete. Amen. Nzamba lingi Nzamba lingi biso na baeta na biso nyonso. Nzamba lingi bashege, Nzamba lingi miyibi, Nzamba lingi bandoki, me alingi ndeki ndoki te. Alingi miyibi me alingi moyibi te. Alingi ba criminel me alingi koboma te. Donc Nzamba lingaka biso tel que nous sommes. Seulement yo oyeba sokozo poussa ne pas Nzambe ozo sala nini. Parce que tant où yo za ko murmurer na makambo Nzambe oza komi tongela nde ba mur eza ko empêcher yo komona gloire ya Nzambe. Toza wana tango munyoso ko sambisa ba pasteur pasteur penza lelo pasteur penza musala na bango kaka pesa boye musala na bango kaka zongisa boye tozo tonga ba pasteur balingi mbongo bango bakabaka te kaka bato ba pesa bango bato bazongela bango. Bible ne touchez pas à mémoire. Peu importe son état, yo tika eka na maboko Nzambe. Nzambe na zongisi na maboko no. Tala ndenga melinga mbongo nanga. Tala ndenge eloko nanga na pesa ki pona 10 milliards yango komisi yango ya ye. Tala nga na yaki ko pesa offrande nanga yango ne balukesa Yesu na zongisi charge pa na yo. Po Bible confiez-vous à l'Éternel. Que de se confier au grand. Bato bozomo na ba grand lelo Nzamba si a rejeta bango kala. Muto yozo kende ko se confier lelo yende aza porte malheur ya vie na yo tangu yozo kende ko yebise azwinde bonne note abia kope simbi ngaka nisaki kutelo kwana na salaki esimba kite nzoka ekoti eko lokola ekoloba boye c'est que bien
Bien aimé nga na eko ebisa yo, Dieu est capable de tout. Bible lobi boye. Tango bana Israël bakomi kotomboka. Na verset 4 Bible lobi, Moïse cria à l'Éternel en disant: que ferai-je à ce peuple? Encore un peu et ils me lapideront. Parce que bana Israël bakomaki na suka. Ba bita biso to kufa boite. To ena basi na biso na bana. To ena ba troupeau na biso. Yo ndo yo oboma biso na désert okobimise la biso mai. En tout cas débrouille toi ndengo osala wana etal biso te biso tozana posa ya mai. Et na prière wana Bible lobi na psaume 18 verset 6. Bible lobi boy. Dans ma détresse, j'invoque à l'Éternel. J'écris à mon Dieu. Dans son palais, il a entendu ma voix et mes cris sont parvenus devant lui à ses oreilles. Bien aimé, tant on likambo ezo simbate, ko welisa nanu ko kende ko expliquer batute, bazara na ba na ba solution te la plupart. To kende to zonga, bato ebele to kenda ko ebisa ba ba pesa biso solution. Zaka mawe, esali ne bongo, ngo likambo munene boy. Donc azoka mwana yo, mais aopesa o solution te. Bato pe bazap na possibilité opesa solution, motema makasi moko azozelande ba ebisa ke akufia ke somba se akei. Azozelande ba ebisa akufi po ya kendo bimisa mbongo osoma na nécropole. Bible lobi tango Moïse a crié à l'Éternel, Yesu ayokiye. Ayokiye. Paix à répondre à l'obina Moïse, prends avec toi les anciens d'Israël et prends ton bâton qui est la verge ou ekabola qui maï ya mer rouge. Bien aimé, tant aux autres crier à l'Éternel, yaka de tout ton cœur. Yaka avec sincérité, yaka avec humilité. Koyana ba orgueil te nzamba leki nyonso orgueil na elongole na kitsa bokondite. Aza muto azozela mandate ke eleka batumsu ba ko postuler te. Kitu ana ya bokondeza ya seko na seko. Ngana yonde tokoleka. Lokola ngana tokoleka po ozala na tango ya malamu na sena moi. Yaka na mikumba na yo. Moïse a joué qui ancien d'Israël. Ancien d'Israël yanga ina yo. Eza ba vieilles habitudes. Ancien d'Israël yanga na yo. Eza ba comportement na biso. Ancien d'Israël yanga ina yo. Ezali ba réponse au topé sakabatu. Yo moko lo babi osaka nanga. Na ko mama eloko moko ozanga pongi. Et puis tu en es fier. Babi eta muto. Aebinga bien te loko mono bete wa ba benga ngo ya mbala suka. Bien aimé, biloko wana ezo honorer Nzambe te. Biloko wana ezo zongisa lokumu epai ya Nzambe te. Yo yaka epai ya Nzambe na ndenge ya komikitisa. Yaka na ba vieilles habitudes na yo. Loba Nzambe ndenge ozomona nga boye na uti osopaze mikaka sikoyo. Esali même pas 2 semaines. Mais nga wana na bandili suvi ya kindumba. Ndenge ozomona nga Yesu na uti koyiba mbongo na sombeli mutuka ya muyibi. Mbongo wana yo ozozwa ozofutela ngo bana na Minerval. Ozokabola lisumu na bana na yo. Eza lokola babiloko ezali livré à l'interdit yo ye nango oeko kabola na bato otie biso na suir ya lisumu nao biso tozalaki te. Moïse na colère wana malgré Jésus-Christ alobaki na esoko komi kuna beta mbala moko. Zela na tanga verset wana eza na Nombre chapitre 20 verset 11. Bible lobi boye. Puis Moïse leva la main et frappa 2 fois le rocher avec la verge. Il sortit de l'eau en abondance. Nzambe alobaki na Moïse nini abeta 1 fois. Mais Moïse na colère, au lieu abeta 1 fois, abeti 2 fois. Mais comme Dieu ne se répand pas de sa parole, lokola alobaki mai ekobima, peu importe désobéissance ya Moïse, abimisaki mai. Mai ebimaki bana Israël bamelaki. Mais sort ya bana Israël. Bible elobi na Nombre chapitre 20 verset 12. Dieu se répand de sa parole.
Nzambe a se répandre à lobi pona nini na loba ki bana Israël oyo na okotisa bango na Égypte. Na okotisa bango na terre promise. Par rapport à désobéissance na bango, na regretté, na okotisa bango lisusu te na terre promise. Bana Israël bakenda ebele. Mais bakotaka 3 personnes. Tu le bagote, bakotaki na terre promise. 3 personnes. Parce que Bible lobi, Dieu s'est répandu à lobi boy. Nzambe à lobi boy. Alors l'Éternel dit à Moïse et à Aaron, parce que vous m'avez pas cru en moi pour me sanctifier aux yeux des enfants d'Israël, vous ne ferez point entrer cette assemblée dans le pays que je lui ai donné. Moïse a kota terre promise pour avoir désobéi à Dieu. Olia beta kan une fois, abeta 2 fois. Donc, il message en Zambé sera lobi na o iye, kotiele i na accent circonflexité. Sera lobi a kobakisele ST parce que lui-même il est capable sora lobi kamune aza capable ya okokisango babiloko mususu nzambe alaka biso tomona ngo te ezali suite ya désobéissance babiloko mususu ozoloba nzambe banda lobaki ti lelo c'est que prophète wana aza na elokuta c'est que pasteur wana abeta ina 12 te abeta ki 12 te yo nde tu as désobéi après et puis yango hérité nzambe ozwa eloko wana te. Désobéissance, eza komema kufa. Na désobéissance wana, multitude ya bana Israël o bakotaki na désert babimate. Misusu baswa bango na banyoka, misusu maemela bango, misusu bakufa, misusu babela. Donc mutu na mutu azwa sort na ye au fur et à mesure. Tango yo zo désobéir na nzambe na comportement na yo, yeba ke c'est pourquoi la Bible nous dit le salaire du péché c'est la mort. Muto alingia kufa pona masumute moma yango epesa melinga na yo. Moma yango epesa melinga na yo tozonga na nzela ya repentance. Moïse ayaki liboso na nzambe ayena colère na ye parce que Moïse azaki muto ali kokuma azaki kanda makasi azali descendant ya Lévi descendant ya colère. Yaya kando lo bangana mutu akanda makasi yanga so na tomboki okokopekisa ngate yaya keba na kanda kanda eza fruit de l'esprit te et ça le so erreur o lobi okoko réparer te lelo to yeba o to bengi o yakanda bravo yeso asiki ayoka mutu te mais oyebi eloko nini ememaka na sima ya kanda ozo fungola ba porte o yo moko koyeba kokanga te bebana na batu meko bebana na nzambe te bongisa na batu pour ozwa kimia na nzambe. Bible lobi rechercher la paix avec tous. Oya lukaka kimia na batute akomona bokonzi ya likolo te. Bible eza ngo compliqué te biso moko nde toyaka ko compliquer Bible. Biso moko toyaka ko compliquer Bible yango to okoka ko pratiquer ba parole de l'Éternel te. Bible eza simple, marcher dans la crainte de la parole de Dieu. Crainte ya parole de Dieu ezali kaka kokima masumu. Vie à masumu polo ngango, c'est dans la prière. Vie à masumu polo ngango, c'est dans la méditation. Pour être en accord avec Dieu, c'est en craignant sa parole. Ngai na yo soki toke na désobéissance, tozo kene na kufa. Parce que libanda ya nzambe vie ezate. Libanda ya nzambe eloko moko ya malonga ezate. Yango wana na eko ebisa na yo. Tozonga na nzela ya repentance. Tozonga na nzela ya repentance pona to irriter le royaume des cieux. Ozo tombola mungongo, ozo loba kolo Yesu na ye na poko na lelo. Na eko senga mawa na yo, ngai mutu mangala, nga mutu akanda so na kangi kanda, nga na eto loba na tiliwa. Ngai na ye soka moni ngai na yeli loba ngate. Soka moni nga seke wana lipasa na nga, moma yango ya ko senga nzambe pardon, tomboli mingongo to bondeni. Kolo Yesu na eko senga bolimbisi. Yawe na eko mikitisa na pokwa na lelo na sena makolo na yo. Yesu limbisa ngai, limbisa nga na insolence, limbisa nga na brutalité, limbisa nga na impulsivité. Yesu naza impulsive, naza insolente, naza lokuta, naza moyibi, naza lokoso, naza songi, naza mutu akoswana, naza mutu abarankine.
Yesu yokelanga mawa. Mangala nanga soki na pesi mutu akolala te. Yesu yokelanga mawa. Soki na koseli mutu likambu ebimaka lokola ya solo. Yesu yokelanga mawa. Soki na yini mutu ngana ezalaka kaka tiliwa. Yesu na eko se répandre na maloba nanga. Yesu na eko se répandre na maloba nanga. O nyonso na lobaki ememaki nga musika. O nyonso na lobaki esalisi nga mabe. O nyonso na lobaki ememaki nga mabe. Yawe na eko zongela yo. Yawe na eko zongela yo. Yokelanga mawa. Pe limbisa ngai. Yokelanga mawa. Pe tika limbisa mabe nanga. Yokelanga mawa. Pe pardonner ba erreur nanga. Na zongeli yo na nzela ya repentance. Na zongeli yo na eko senga bolimbisi. Yokela bana nanga mawa. Yokela musala nanga mawa. Yokela banzela nanga mawa. Au nom de Tobeteli Jésus-Christ na bo. Bien-aimé, ozokende kosenga makila na Yesu. Bien-aimé, Bible lobi, sans l'effusion du sang, il n'y aura point pardon du péché. Loba makila na Yesu yaka kosukolanga. Na ba parole nyonso na jira. Na batu nyonso na kanga na motema. Ba bima. Na limisi bango lelo. Na ba o na bosani. Na ba o na yebi. Na bimisi bango lelo na motema nanga. Maloba nanga na sukoli yango na makila na yo. Ba jisma nanga na sukoli yango na makila na yo. Beta maboko bondeka. Kolo Yesu na sengi makila na yo. Makila na yo na pokwa na lelo. Ele kana kosukolanga. Makila na yo na pokwa na lelo. Ele kana kolazinga. Makila na yo na pokwa na lelo esukola monoko nanga, esukola maloba nanga, esukola makanisi nanga, esukola ba parole nanga, ba parole prononcée, ba parole méchante, ba parole irritante. Yesu yokelanga mawa, agissement nanga na se ya colère, epesa bato ebele pasi, e désorienta bato ebele. Yango na zongeli yo, na sengi olimbisanga, na sengi opardonenga. Au nom de Bible lobby, les enfants d'Israël cherchaient querelle à Moïse. Yo mutolinga koswana. Azela na oya nena ososola e. Azela na oya modèle na kosambwisa e. Na zana ba dossier na e belé soki na lobby ya kokobimate libanda. Osata une semaine abimakate. Na oye le wana. E alobi nini ngane na munoko na poshi, ngane munoko na ba tirette azela nga. Bien-aimé, Bible et lobby, cherchez la paix avec tous, sans laquelle personne ne verra Dieu. Le bakolo yesu limbi sangai, na soigni sa ba chauffeur, na soigni sa ba receveur, na soigni sa ba policier, ba mota kutu kolobate. Nenge na soigna kana tata mwasi na biso ndire mbanda nanga. Nenge soigna kana noko na biso etika kana simba ina nzoto. Yawe na yo kelanga mawa, beta maboko konde. Kolo yesu kelanga mawa. Na finga ka mobali nanga na miso bato. Na sambu sakabana nanga na miso bato. Na sambu sakamobali nanga na miso bato. Yesu yokelanga mawa. Na swana na ba mama mikolo. Na swana na ba papa mikolo. Na swana na ba pasteur, na ba militaire, na ba policier, na ba motard, na ba chauffeur. Yesu limbisanga. Yesu yokelanga mawa. Yesu pardonenga. Yesu limbisangai. Na sengi mawa na yo. Mawa na yo kita. Likolo ya désobéissance. Na bebisi vinanga. Likolo ya désobéissance. Na bebisi etamboli nanga. Yesu yokelanga mawa. Yesu limbisangai. Yesu yokelanga mawa. Yesu pardonnengai. Au nom de Bible lobi, les enfants d'Israël murmuraient contre Moïse. Combien de fois on a murmuré likolo ya bagisement ya basali na nzambe? Combien de fois totongaka ba parents na biso? Mama penza bobengani de na coin na bino. Bobengani 3 na coin na bino. Botonga moboti. Bible lobi, vos parents sont des dieux sur la terre. Quand ozotonga ba parents, ozali na désobéissance na liloba na nzambe. Bible zoloba mwana tosa baboti pour vivre longtemps. La seule recommandation qui est attachée à une promesse. La seule. Mais combien de bana babanga ba parenté? Combien de bana babeta ba parents? Loba yesu na eko se répandre. Na acte nyonso ya mabe na posa vis-à-vis ya ba parents nanga. Vis-à-vis ya ba aîné. Po yo banga ka ba parents enda kuna o ya libanda kutobi ta mamo. Alinga na sale mabe.
obosani ke yena mama no bakoki ozala age moko kende ko se répandre loba na nzamba yokela o mawa beta maboko boye kolo yesu yokelanga mawa bisika nyonso na irita baparent na irita baparent ya baninga na irita baparent ya baninga yesu nasengi mawa na ekita baboti na nga baza na témoignage na nga ya malamu te bakamarade na nga baza na témoignage na nga ya malamu te nasengi mawa likolo ya bamurmure bisika nyonso na murmuraki contre basali na nzambe nasengi mawa na yo ekita yokelanga mawa limbisa bana na nga limbisa biso na nyonso tosalaki yokela biso mawa toza kaka na posa ya mawa na yo yawe yokelanga mawa yawe limbisa au nom de Bible elobi Moïse abaki kane na libanga epasukaki pe mai ebimaki. Or Bible ezoloba la parole de Dieu c'est la source de l'eau vive. Lelo eloko nini ezokanga po yozwa bomoi. Eloko nini eza ya kokanga po yozwa musala. Eloko nini eza ya kokanga po yobota. Eloko nini eza ya kokanga po yobala. Eloko nini eza ya kokanga po mbongo na yo efungwama. Batu mususu bazana ba grosse somme ya ba facture o il faut ba futa bango. Mais bakomaka kobinisa bango parce que eloko moko ekangama quelque part. Mais na la canne c'est la vérité. Ozolo banzambe kende ko pasolelanga bisika nyonso lipamboli na ngai ekanga. Eloko nyonso ekanga kangai nazwa kimia. Eloko nyonso ekanga kanga nazwa esengo. Eloko nyonso ekanga kanga na fungwama. Eloko wana lelo na eko beta liloba na yo epanzana na vivre bolamu beta maboko bobo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Na poko na lelo na eko pastola. Libanga nyonso ekanga libala na nga. Ekanga kobota na nga. Ekanga ministère na nga. Ekanga kofunga mananga wekanga baactivité nanga lelo epanzana libala nanga ebima ministère nanga ebima contrat professionnel ya bana nanga ebima musala nanga efungama clientèle nanga efungama stabilité nanga esonga yesu libanga nyonso oyo ekangama mponga na moi na bolamu te lelo naye kopasola yango efungama vi nanga emata efungwama bana nanga bafungwama efungwama musala nanga ekende liboso bandeko nanga bafungwama baninga nanga bafungwama na pokwa na lelo ministère oyo efungwama na nguya na yo efungwama na se na loboko na yo au nom de bana Israël bamelaki mai batondi basukoli batroupeau na bango pe emeli lelo zosenga lipamboli ka pona yo te parce que baparents bamelaki bamelisi bana pe bamelisi bakoko tina batroupeau bameli ozolo banzambe pambola libota nanga na botama na libota ya pauvreté po tosimba $100 oyo seke tolie na winner ya kolokota kutolokota te baninga bayaka na lisolo ina lokoti yo kutotikala kolokota ata 500 francs ata 500 francs okatana olokota te tellement pauvreté zo réclamer yo loba nzambe pambola libota nanga pambwama bandeko nanga bapambwama bana nanga bapambwama batu misusu abazalaka pona kolakela batu mabe bino bokobonga te bino bokomona bolamu te yo changer langage yaka ko semer bonne parole oyo zolo na yango ndo kobuka bota maboko bongo au nom puissant de Jésus na pokwa na lelo na eko pambola musala na nga na eko pambola bana na nga na eko pambola mobali na nga na eko pambola bandeko na nga na eko pambola baaktivité na nga na eko pambola batravailleur na nga musala na nga efungwama ministère fungwama bana nanga bafungwama bazala basource ekokauka te fungola baaktivité na ngai fungola vision na nga nayoka yo namona yo nasimba yo nafungwama ministère nanga efungwama natondisama na parole de sagesse natondisama na discernement des esprits natondisama na vie de prière au nom de ozokende kobenga na puissance ya kufa
Parce que moto a désobéissaka, to moni yango Moïse akufaki akotaki terre promise te. Bana Israël nyonso bakufaki bakotaki ka 3. Ne belé nyonso babotaki na nzela e bango nyonso bakotaka a 3. Ozo benga na kufa nyonso. O elata nga na nzela ya désobéissance. O elata bana nanga. O elata mobali nanga. O elata bandeko nanga. Lelo ndenge na se repentir na benga ni kufa na forme nango nyonso. Bota maboko bongo. Au nom puissant de Jésus. Na eko benga na kufa na forme nango nyonso. Na ndako nanga. Na musala nanga. Na bana nanga. Na via mobali nanga. Na baktivité nanga. Na baprojet nanga. Kufa na sikate. Na benga niyo. Na benga niyo na bana nanga. Na bana bandeko nanga. Na bana mobali nanga. Bima kende. Tikanga libre. Tika biso libre. Au nom puissant de Jésus. Na benga ni forme nyonso ya kufa. Ezala na nzela ya poison. Na nzela ya biloko ya kolia. Na accident. Na kongi. Na émotion. Na sacrifice. Na kokufa te. Na kokundanga te. Na kolela ngai te. Au nom de kende kosenga makila na Yesu bomba yo na butu ya lelo na libota na yo tobondeli. Kolo Yesu na yeko senga makila na yo na pokwa na lelo. Ezala couverture na ndako nanga, couverture na lopango nanga, couverture na bana nanga, couverture na musala nanga, couverture na mobali nanga, couverture na activité nanga, bandeko nanga nyonso na couvrir bango na makila na yo. Bozwi nanga nyonso na couvrir yango na makila na yo. Yanga nyonso ezala invisible na kombo na Yesu Kristo. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Bien-aimé, na pamboli bino na kombo na Yesu, na pamboli Ange, na pamboli Obed, na pamboli Joyce, na pamboli Elisha, na pamboli Giro, Marquis, na pamboli Miradi, pe Fatou Denewade, bango nde tozalaki na bango na équipe Choc. Kuna na internet na pamboli Papa Don Tenda, na pamboli Architecte Tenda, na pamboli Maman Généreuse Tumba, na pamboli Maman Nicole Chamba Ilunga, na pamboli Kitabi France, Chance, na pamboli Maman Christelle Mwaluke, na pamboli Maman Christine Mwaluke, na pamboli Munga 265, na pamboli bandeko nyonso o bakotaki kobondela na biso na pokwa na lelo. Soki kolo Yesu azongi te, nga na bino tokotani mardi na 21h30 heure de Kinshasa. Bye bye. Bye bye. Bye.